Bonjour, balandi nyonso ya Vérité Universelle. Hein, très à l'aise de vous retrouver. Hein, quand on rapidement. Hein, très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission de les News de Joyce. Quand on rapidement, ngai Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Hein, nazalaka toujours wana pona osalela bino mosala. Quand on est bino, le News de Joyce ezalaka toujours wana ka pona opesa bino ba news nyonso ezalaka vraiment l'intérêt. Ezalaka pe ka wana pona oyebisa bino ba événement nyonso elekaka. En tout cas, le News de Joyce ezalaka kaka toujours wana pona osala mosala nango, tokitaka toujours na terrain mpona kozwa information ya vrai, mpo a tozalaka kaka na kati ya Vérité Universelle, hein. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman Babi, caméraman mon fantôme, ye amonanaka neti azalaka kaka te, molili. Donc tasko moto abongo so asimbi masolo. Je dis bonjour à mon boss, maître John Motema, maman Micheline, à la reine mère, la queen mada nanga ezalaka nde maman Micheline. Je dis bon, bonjour à toi, éléphant de la presse, hein. Balobi tala mwasi mbinga nzoto ezanga mokuwa. Je dis bonjour à toi, je dis bonjour na bafan nyonso le News de Joyce. Et lelo na le News de Joyce, lelo nayembeli bino Merveille Makengele. Ye nde motu toza nde na kati ya émission. C'est pas la première fois aleka na les News de Joyce. Déjà aleka, oyo eza deuxième fois aleka na les News de Joyce. Mais lelo tokomeka mpe kozwala na Merveille, ezala un peu différent. Pourquoi je dis différent? Parce que tokosolola na Merveille Makengele na Merveille ya Mado. Quand je dis ça, vous comprenez déjà ndenge émission na biso lelo ekozala. Donc restez branchés. Nasengi fantôme fongolelanga déjà caméra ya saka na onkanda osala yango, hein? Bonjour Merveille. Bonjour, bonjour. Ah, namoni ozalaki trop malili, trop malili. Émission esenga mwa shosho. Bonjour, mbote na bato tout place baolanda biso et merci na bino mpo bozape te, botala biso, botala biso mpe kaka ntina suka mpo boyoka ba baquestion ya ye, baréponse yanga naza wana. Ok, trop malili eza taka situation ya mboka ti omoni no message wana ezokondani coronavirus na RDC esalaki ono ndeni? Ouais, esalaki ngai vraiment bien te, parce que yo oyebi ke biso bamama na biso bakolisa biso déjà vome kutu biso babiloko wana ekotaka te, ekotaka te, mpo tokola na bamatembele na biso, na bavie na biso. Biso ekotaka te, mpe tolobaki ekota te au nom de Jésus. Esuka kaka kote na bango, esuka bango na bango, bayebi makambo na bango. Voilà, biso awa toya bana Nzambe. Esala mpasi mpo omonake bandeko mosusu bazokufa, makambo ye ebele. Ndeti dernièrement nauti omona mama Lolo Loris la Congolaise autaki otika biso mpe ya son âme. Mama moko bien, namona ye une fois, mais façon mama ayambanga, façon asolola nanga ezalaki vraiment mpo na nga na kolobaki nazwa ye chance osolola na ye, na profite nasenga merci. Voilà, napesi ntango naoloba bongo mama Loris, namoni bongo mama Chikeva mille check, Mimi Chikeva mille check, hein? Mama présidente, mama moko sociale, gentil, nayebi te quoi. Faut ozala rara, faut ozala vraiment mama. Voilà, ezalaki vraiment mpasi, mais Nzambe aosala, tosala, tovivre kaka, toza kaka. Nzambe azobatela biso, biso mpe tomibatela, mpo Nzambe alobi afana batela oyo moko mibatela ya yeah. Ok, baabonné nyonso Vérité Universelle, tokobanda na Merveille ya Mado, tosukisa sikoyo na Merveille Makengele. Vous comprenez ce que je dis quand même? Obi émission ti obanda koannonce wana na banda oyoka nanga bien te. Ntango oyo olobaki toswala na Merveille Mado na Merveille Makengele, veut dire que namoni ke c'est la première fois basola na Merveille Makengele. Sikoyo baquestion yango ezala nini? Mpo basolaka na Merveille ya Mado, eh? Ok, tobandi na Merveille ya Mado. Merveille, toyaki omona yo na janvier, ozwaki trophée, mais olobelaki yango te. Pourquoi? Parce que trophée wana ngai nalandelaki yango, nalandelaki yango vraiment. Trophée wana ezalaki très fort, mais tomoni Merveille atikaki yango elekaka bon, parce que osalaki bongo. Pourquoi? Parce que boss na yo azalaki na kini te, yango olekisaki yango bongo? Mpo tomonaka habitude yo ozwi trophée, oannonsaka yango, mais oyo wana ya janvier tomonaki otikaka yango. Chaque fois nazwa batrophée, nazwi daa deux trophées. Nazalaki nominé pendant nazalaki nominé trois fois, nazwi trophée mibale, moko nde nazwa te. Chaque fois nazala nominé, chaque fois nakende kozwa batrophée, boss nanga azalaka na kini te. Nazalaki nominé na African Talent Award oyo narataki. Nazalaki nominé na nini, na Culture Award ya Congo oyo nazwaki wana. Nazalaki nominé oyo na oyo nauti ozwa, ezalaki vraiment bato kutu ya Europe, parce que eutai vraiment France. Nasengi merci na bato to bavote nga. Voilà, ngai ngai nga no nasala nanu ntango olobela batrophée koyaka nango, mais nasala nanu, nasala nanu. Ok, tu as dit osala nanu, vous comprenez l'arabi, asala nanu elakisi ke ana na makambo elenge opesa RDC, monde entier, ana na énergie opesa bino et tout. Merveille, tomoni bato bakoma un peu koloba yango. C'est par rapport ya rumeur. Nga nalinga lea news eza na terrain lea tokutene nango tosolo yango. C'est parce que babi Merveille, à chaque fois quand tu mets au postara babiloko no na Instagram, apparemment bakomomona obinaka banzembo presque bagénérique nyonso, banzembo nyonso esalaka succès. Mais les gens se demandent, boss na se dérangea te? Parce que tomona otravailla nyonso, boss na ase dérangea te na eloko wana? Non, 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 parce que nabina na bagénérique, nabina eloko eza bien. Oui, nabandaki yango mpe ntango nabanda Instagram na ngai, nabanda yango mpe kaka bongo, nabina eloko eza bien oyo bato baolinga, tu vois. Nga boss na ngai, boss na ngai même oyoka bagénérique na biso, asangisa même bagénérique ya bamusicien tout. Boss na ngai aza papa moko boye, nayebi te, maestro vraiment, nayebi te soki ezalaki kaka ye te, mosusu alingi azala ndeti ye, nandimi te, nandimi te, parce que aza vraiment ye, aza vraiment ye, azala vraiment ye. Nga vraiment na profite, nasenga merci na maestro, parce que nyonso baidée nyonso wana eutaka epa na ye, baidée tout wana. Lelo boye nde tokomi, nde tokomi bongo. Nasengi mpe merci na baabonné na nga nyonso ya Instagram, mpo namoni ke naomata, nakomi so na 8500, 8500 combien wana. Voilà. Et nga vraiment, mpo na nga esali nga vraiment plaisir. Na page na nga Facebook, namoni nakomi daa na 8400 au moins, esalanga vraiment plaisir. Merci na bato nyonso wana mpo basabonaka, bazala wana mpona kolanda banews na nga, mpona oyeba qui est Merveille ya Mado. Voilà, merci vraiment. Merveille, troisième question ezali que na vie na nous, babi pourquoi seulement Merveille? Quand on dit pourquoi Merveille, de sens que je vais t'expliquer, hein, po ani balobi pourquoi Merveille, tu vois, oza na bandeko na oyo bosalaka na bango mosala, bobinaka, mais Merveille ka nde moto aobima liboso na makambo nyonso, ka Merveille. Bandeko na wana TV so ovandi samedi, attends, je finis et puis tu vas répondre. TV so ovandi samedi, dimanche, c'est seulement Merveille. Makambo nyonso elekaka na orchestre na ka Merveille. O boye masolo ya voyage toloba te, parce que yo d'ailleurs oza chef d'orchestre, f pasi mpo otikala. Bon, et comprenez, et puis tout c'est seulement Merveille, ka Merveille, ka Merveille, Merveille. Ko baninga na wana, bato bamituni nini po chaque samedi so ovanda nini na TV Merveille, nini bastratégie nini Merveille oyaka nango mpo ozalaka kaka bongo? Siko ekoma osala bato lokola motema pasi, hein, comprenez. Mais nga na problème te. So moto ayoki motema mpasi, je m'en fous. Pa mama nde oyo osala émission no boye, mosusu ere aza epa na ye, aobanga moi, avandi, aobenda ben. Est ce que ntango yo ozwa makambo, balobake non, mpo ye avandaki, mpo ye aza soki ngani? Non, ata batie yo wana statut, batie yo babiki oza kitoko koleka bato nyonso, mais ntango ekomi ntango ya mosala, ifo yo moko osala baeffort na yo. Eso effort ya président, prise peut-être akoya koappuyer yo so amoni oyo ozosala. Preuve ane, soki so otali bien, prise apublie affiche na ngai, tu vois, affiche na ngai ya badon na ngai, le premier eza idée na nga, eza idée na nga. Nasolisi prise nga bia idée na ngai oyo naolinga na développe yango, mais comme boss nango ozala mayele, koyo aide nga mpe, ayebisi nga: non, tosala yango boye, tosala yango boye mpo ezala organisé, ezala propre, ezala boye, tu vois. Eza te ke boss moto apie ngai idée, non, eyake eza idée na nga, na ye nango epa boss, boss adéveloppe yango. Eza makambo mosusu na makambo ya ke yo ozelaka boss ayebisa Merveille il faut kende osala boye, Merveille il faut sala video. Non, boss atie yo déjà na valeur na baclip na banini, etikali sikoyo yo moko bunda, comprendre, yo moko sikoyo mibundela, c'est ça. Soki eza kaka komwa Merveille, mpo na ngai naloba gloire à Dieu, tu vois, naloba vraiment gloire à Dieu soki eza bongo, parce que ngai na kwe na ngai soki naomona ke quand même baeffort naosala, naotravailler, mais eza vraiment eloko ekotyanga souci te, mpo ke bazoloba kaka yo. Baninga mosusu ekoma osala bango motema mpasi, baso esala bango motema mpasi ke emema bango ata na liwa. Mpo na ngai naloba gloire à Dieu, naloba vraiment gloire à Dieu, parce que ngai nde naosala boye, naosalela baninga te, naosalela président te, naosala na mpo na vie na nga, naomitala nanu nga. Seke ntango naomitala nga wana, malgré honneur ekende na groupe na epai ya président na nga nyonso, mais tout d'abord baomona moto aobina eza Merveille, moto aosala boye eza Merveille, komba Merveille ezala mpe kaka liboso, c'est ça. Est ce que moyen eza topesa mpe bandeko na yo, baninga na yo wana, mpo nayebi ke déjà travaillaka na bango na bolingo wana, ofungola mpe bamaster? Ngai nazalaka, ngai na nanga mama sociale, ngai na ngai mpo batio na ngai nyonso banini na so nga badanseuse na biso, eloba peut-être mpo kaka moto akaka moto ocomprendre, mais naloba yango na télé parce que nayoka makambo trop, baloba kaka yo, kaka yo, tu vois. Naloba yango na télé na miso ya bato. Nga Merveille, ntango nayebi Instagram sika, nasolisa tous les danseuses ya Ya Villa Nova, nayebisi bango tofongolisa boye boye, mais nakango na makasi te. Nazwi telefone oyo, na installe Instagram, na bandi opostele chaque jour te. Non mama, nga mpe naa na vie na nga, sauf que oyo nasala, nayebi soki basalela yango boye. So ningo poste, poste boye, so ningo osala nga, voir même bamusicien mosusu na orchestre na biso, nga nalakisa bango Instagram, tu vois. Ouais, eza normal. Omoni ngai na oloba kaka oyo ndima azwi, azwi oyo aboya kozwa, ben je m'en fous. Lelo boye, ntango naomona Shida osala bongo, mpo na ngai esalanga plaisir, tu vois, parce que naza na mposa tozala ebele na mboka. Baomona vraiment ke badanseuse ya mboka, ngai nao naotala danseuse ya orchestre te, naotala na mboka badanseuse ya mboka. Ndeti lelo tomona so obeti na bainstagram ya bazota, baza bafalone, baza baStéphane, omona ke non, baJésus baza, banani, badanseur presque ebele baza ya baivoirien wana, baose identifie baordinateur, baza ebele, bamiche baza vraiment tellement ebele. Biso mpe so tokomi ebele esu bongo mpe ndeti naomona mikolo vraiment ke omonake badanseuse na biso baye vraiment na Instagram, ndeti Eliot Mbape, comprendre, Eliot Mbape mpe ye wana da akoti mpe na système yango. Mpo na ngai esalanga plaisir, na souhaite kaka ba félicitation, voilà. So namoni ke eloko moko fo na poste na mire na nga mpo na ebenda ndeko na ngai, na poste yango, c'est tout. Mais naa na autrement osala te ke nasala so boye to nazwa batelefone na bango na installe. Non, non, chérie. Ok, comprenez que nous sommes avec Merveille. Linda Babi, Linda Barbie Noire. Non, tout na Merveille question. Non, kobanga te, eza kimia. Merveille, toyo mona, na groupe à Merveille, toyo ba na 600. Donc, groupe les amis de Merveille, zaki belé. Na moment mo Merveille yo négligé groupe. Oh, ba question ba pesi pas ba les amis. Te, les amis te, nga pe na les amis hein, comprenez, babi babimisaka identité journaliste te, mais nga na bimisi, nga pe nazaka partie les amis de Merveille hein. Et puis ça joue te na mutu, oh, journaliste naza mutu ya Merveille. Non, nga nasala mosala na nga. Onéglige groupe, wanda esuki os'occupe na groupe te. Merveille, c'était dit à quoi? Non, na négligé groupe te, tu sais. Eza na bato balongwe, nayebi te so otali groupe, omonaki bato. Bato batika, tala, nga na regretta bato bakei te. Franchement, na ndenge mabe te, nga na regretta na nga bango te, parce que nyonso ekomela nga na vie, nalobaka gloire à Dieu, gloire à Dieu. So moto alingi nga, olingi nga, ata mobali, so na vivre na mobali, olingi nga, omoni ke ata naa na bacomportement na nga, vomi oyo aide nga na ochange male. Mais so oza patient, patient te, mpo voilà, vie ya choix, vie ya moko. Ngai nazalaki peut-être na baoccupation mpe, nazalaki peut-être na baoccupation mpe, nayebi ke naosenga na mille excuses epa ba les amis de Merveille ya Mado, parce que nayebi ke nazalaki vraiment, ça fait plus de 6 ou 7 mois namonani te na réunion, nazalaki te. Mais ezalaki kaka ke non, mpona préparer bamakambo mosusu. Omoni nde toya boye, tolekaka kaka na TV, totie basket na biso ya bien, totie t-shirt, totie nini, mais eza makambo mosusu ezala na bapalin, okoka kutu toyoka vertige. Nakozala na osala émission boye, me nayebi ke likambo moko boye ezelanga na nsima. Omoni bavie privée, peut-être ata mosusu tokoloba yango te, mais toza bana baréalité mosusu oyo ekomela ye Merveille. Esenga vraiment ke nazonga na nsima, na réfléchir, na réfléchir. Exemple kaka ndeti bakoboya, baboya ngai, ocomprendre, bebe aboyi nga kaka boye. Boyi yo to mosusu yo ogafe te, Merveille, totengami te. Esenga vraiment kozonga nsima, koréfléchir bien, koréfléchir te. Ngai nde kozonga nsima, koréfléchir, non, ngai so de oke oke nao te, ozonga te, obosana ye nini. Pourquoi ça? Parce que babi na bolingo nyonso discute ezalaka, mais moko oyokana mpe ezalaka seke yo olingaki kaka mpo na mbala moko, mpo na 2 ans olingi esu te. Non, wana ekomaka mosusu. Ngai nde nabona moto ya monene, mais nalingaka mpe, mais so da te, eh. Il faut elongwaka, ben c'est ça, vie ya choix, ya choix, et voilà. Moto ya moto ayebi nini alingi na vie, moto ya moto ayebi liboso na biso, peut-être toyebi yango te, mais tobongisa kaka mpo on ne sait jamais, ouais. Ok Merveille, question mosusu ebakisami hein, comprenez mo baquestion bapipi na bamungu esalaka mpe bien na émission kaka nde naesaka bino. Babi Benzema nde moto aosala mosala na ye. Merveille, babi deux fois tu t'exposes trop. Oui, babi deux fois tu t'exposes trop. Babi okomi kosexpose mingi na kolata na yo. Bafani na yo baesinga tunu question wana, parce que bakomi ocompare yo na Rebo. Donc bolingi bilamba te. Napesi Rebo bambote place azali. Botika mwana bato afana na ye te, nakopo te. Boni bolingi nini na Rebo? Botika mwana bato afana na ye. Merveille, moi sengle mwa moke, culotte mwa moke, mais quand l'air osala travail no esala bien. Mais bato babi meka mpe olata vraiment moko mosusu mpe ochange nanu. Nde olobi boye, seke yo landela esu bainformation bien, faut landela yango esu bien bien. Ngai na fi moko boye. Da nga na changea, nga vraiment nazwa temps ya changer, même ki impolitesse edimina, même mutu teti esila nango, nga vraiment na changea. Po ntango vraiment toyaki vraiment na bamusike yango, mpo tobanda oyoka basango ntango ya libanda ti ke musike esengaki teti, esengaka komanke bato, babengaka bato bayaya te. Mais nga nayokaka soni nde naza boye. Peut-être so namoni ata moto aleki nga na dembula mpo nabenge na nkombo na yo, mona vraiment ke naoluka ta mosusu na fo naluka mo nkombo mwa boye nga na bando obenge, esala lokola naotumbola ye, mais naoprofite nabengela yango, parce que eza baéducation oyo tozwi, baéducation ya baparent komo obimba, baéducation mpe bozwi na mosala. Bokusani na président moko ya mayele, ya papa moko boye aza comprendre, c'est ça. Et voilà, Merveille, eza yango bongo te. Soki bato baomona bongo, balimbisanga, balimbisanga na omeka. Omoni sikoyo baproblème, omoni mondi na biso eza un peu compliqué. Soki olati nde nalati boye, ezalaka omona mwa bakoma te, yango eza mwa mobali to ndeni, comprendre. So olati talon, so osali boye, omoni eza vraiment compliqué. Yango nakoki kokokisa babesoin ya bato nyonso te. Du coup, nga vana natala esu makambo wana te, nakoma kosala sikoyo keno mpona no tout d'abord ngai nano. Merveille, à notre grande surprise, tovandaka boye le 31, monde entier ningani, Merveille na église osambela. Bato bakamwaki parce que babi bino badanseuse bozalaka kaka bamatiti banini, oyo alataka singa ya luketu mpo akanga nani, oyo azalaka boye, oyo azalaka na mwa motu moko asimba. Tomoni vraiment Merveille na famille na ye na kati église. Bato ebele bandimaki te, bandimaka te ke Merveille asambelaka, ma eloko wana bato nyonso baconfirmer ke Merveille aza mwana oyo ayebi Nzambe. Esalaki donc surprise ya bongo. Bandimaka te mpo wani? Bandima te parce que babi ke bino badanseuse bokenda deya na makambo nyonso ya mabe. Kasi biso déjà ti, biso déjà, biso déjà, biso déjà, voilà, c'est ça, biso déjà toadaa biso e voilà. Mais ngai, ngai nayebi ke naza na mwana Nzambe, na mwana Nzambe. Ata nazwi temps ya okende église chaque jour te, mais Nzambe akati na nga, Nzambe aprotégeaka nga, Nzambe apesaka nga makasi, Nzambe asalaka tozala nde toza boye, eza grâce na ye. Preuve ane, bato ebele bakufi, toomona, mais biso toza kaka en vie, c'est que Nzambe aosala, comprendre. Ngai na vraiment mwana Nzambe. Merveille, qui est derrière Merveille jusqu'à présent? Boye elakisi. Ah ok, merci. Nzambe liboso, mosala elandi, nakoloba esoni volonté, respect, tout, hein? Basecret na yo ezalaka nini? Monene te, moke te, normal, toujours en forme? Mikolo kutu naosala baphysique te, namoni bomo ekoma oya. Mikolo naosala baphysique te. Secret nange ezalaka kolinga mosala. Nalingaka mosala, na travaillaka tout le temps mpe nga vraiment na vie na ngai, elo natia na première position eza musique, ouais. Pourquoi Merveille, deux fois badécouvrir Merveille na badelure te? Nde ezalaka okozala mposa star normalement boye, okomoni na boîte de nuit, terrasse boye, mais mabi Merveille, tout ça, badiscipline wana? Non, nabima na nga, nabima na nga, sauf que nazala na batemps, tu vois, okovanda mpe na ndanga. Vraiment eza vraiment na ndenge ya mabe te. Depuis nakola, ya vraiment ndenge na nga, nga vraiment baplace wana ezala vraiment, ouais, na se senta bien te, parce que naomonaka batie musique, bomela, mais tout comme mpe tokotia musique na palin, tomela mpe na palin, kutu tokosala buzoba na biso nyonso, mais na miso ya bato esengi osala charisme, obouja te mpo bamonake, ocomprendre. Nga sikoyo ezala nga préféré na nga vana, tosombi, tomeli na biso na ndako, tosepe, tokangi baporte, banini, ocomprendre, kwiti na biso ezweli biso, tolali, na ntongo tobongisi ndako, c'est mieux. Mais nabimaka na nga e mo bainvita nga, nabimaka na nga. So moto wana mposa abimisa nga, nabimaka na ngai, sauf ke nga mo vana volonté na nga vraiment boye te, ozwanga te. Ok, comprenez que toyaka na Merveille Makengeli. Nayesaki bino, nalakaki bino, tolongo sikoyo na Merveille ya Mado, toye na Merveille Makengele mpo tozala vraiment trop naturel, mpo tobeta vraiment mwa masolo akati, mwa bamasolo eza awa. Merveille Makengele, bonjour. Bonjour, bonjour. Merveille Makengele, est ce que tokoki koyeba nkombo ya papa na mama oyo baboti yo? Ah, papa ya biso nkombo na ye Ize Makengele, mama ya biso nkombo na ye Yuyu Mpemba. Nga sikoyo nkombo na nga Merveille Makongolo. Merveille, okoki obetela biso mwa moke lisolo nde babota bino na ndako? Boza en nombre de combien? L'aîné de la famille, nkombo na ye, nkombo na ye, tozokende. Te, na toza babotanga moko, babotanga moko, voilà, babotanga moko na fille unique, c'est ça. Merveille Makengele, okoki obetela biso avant oya na monde obina, mwa parcours na yo obanda ya, non, ya obina te, ya vie na yo nde tobandaka, obandi classe, Merveille azwa diplôme d'état? Merveille azwa ne diplôme d'état te, Merveille atanga na ye te. Merveille aza ne ane kaka boye, Nzambe apesanga nde kaka don ya obina. Merveille ane kaka fi moko boye, akola na mp mwa badifficulté mokie na vie. Nazwa vraiment chance wana te oyo bato nyonso bazwa, mpe nazwa chance ya kola na baparent te. Voilà, Merveille aza ne ane boye kaka. Te, Merveille, est ce que Merveille, lero olobi que ozwa chance okola na baparent te, bato baokamwa, bafan bana monde te bolinga bayeba Merveille akola na ndako ya papa na mama? Nakola epa koko na biso. Nga moto akolisanga koko bar na biso, napesi ye bambote, Mputu Mado. Nauti kuta omona ye, mpo ye so omoni ye ntango obima, yebaka nzela ya pembe. C'était okobeta biso lisolo pourquoi okolaki place moko na baparent te, pourquoi okolaki place moko na baparent te. Vraiment tolinga toyeba mwa lisolo wana. Moke. Nakola place moko na baparent te parce que nga koko na biso alingaka nga tellement trop, tellement makasi. Du coup, c'est ça, nayaki ovanda, navanda na koko na ngai. Voilà, c'est ça. Mais baparent na ngai baza na bango, mais nazwa nde chance okola na bango esika moko te parce que nga moko mpe na mesana na koko na biso quoi. Nga bana nalinga tellement koko na biso mingi. Du coup, c'est ça. Ok, merci. Wana bauti kokoka baréponse ya Merveille, tokota vraiment na kati te. Mais Merveille, pourquoi t'as demandé tout ça? Ah te, batia malaise te. Olanda éléphant, éléphant de la presse, mutu na nga te ayebi pele nazwaki avanda. Ah, ayebi ya ye, ayebi mpo ezela ye nde aza na ana badossier ta ebele. Bon, tokota la kati. Merveille, mwasi motema monene, mwasi bolingo, danseuse, mais okotika badon, tokoki oyeba d'abord idée wana euta kona wapi? Idée wana eutaki ngai mpa baproche na ngai, baproche na ngai, ndeti batabita Makengo, ndeti badavid, ndeti ba surtout Tabita Makengo nda bando adéranger na nga trop, ba les amis de Merveille. Voilà, du coup, nalobaki pourquoi pas, parce que toza awa ya moke oyo tozozwa, il faut tokabola yango na bato, il faut tomeka kolakisa amour wana na bato, tomeka kosangisa mwa moke moke wana mpo biso mpe bakabela biso na vie. Yango esalaki bongo, mais eza vraiment te ke eloma boye. Mais ngai na osenga na lance message na bato to baza na mposa barejoindre biso mpona badon, basala na biso badon. Bato to balingi bapesa mpe ya moke na bango, même lipapa, même soutien, même nyonso nyonso oyo baya nango, bacontacte biso na plus 243 090 24 24 090 42 76 661, 090 42 76 661. Bocontacte biso na appel, toza wana. Bokomi soit bokomi nga sur baréseaux sociaux na ngai. Na me kosala effort, nazwa ata journée ya samedi mobimba mpona korépondre ka tous les messages ya bapage ya bafacebook ya, tu vois, nasala vraiment effort, journée vraiment ya samedi depuis ntongo na obima te ti pokwa. WhatsApp kutu moto akomela ngai te mpona korépondre te. Nazaka na page Facebook partout, Instagram, naza wana juste mpona korépondre bamessage na bino. Voilà. Eza na bato mosusu akoloba te mikolo nyonso mpe azwi nete komi le premier wana bito mosusu mpo abenga bino, bokoko oyamba batelefone te, mais ayeba siège orphelinat nini bokokende, place nini bokokende, bokutana wapi, mpo eza na moto mosusu akozala na koli na ye. Mposa cortège te, toza mposa cortège te, mpo mokonzi ya mboka mpe apekisi babiloko wana. En plus, toza na mposa mpe teke ya kooblige bato te. Biso tokooblige bato te, biso tosenga aide comme tosenga comme maestro Fabrigas déjà, papa ayebisi biso déjà ke non, ye mpe na part na ye aotinda, ndeti Hervé Bamana mpe na part na ye azotinda, ndeti Junior Mopasa mpe na part na azotinda, ndeti ocomprendre babendos festival bazotinda déjà, batonto Héritier Minimbo, ocomprendre. Eza teke tozo oblige bato te. Même nga nga nasenga même badanseuse, bato tu oyo baza concerné, bato to bamona, parce que eza makambo tovivre, tomona yango, surtout na basituation toza na batango toza oyo bazoboya bato babima, bazoboya koteka boye moko. Bamare na biso bateka na babalabala, balandaka bango bambango, omona babiloko eleka tellement trop oyo peut-être tokoki oloba na biso te mpo toza na bapouvoir wana te ya oloba, mais au moins tosala ata mwa baacte na biso ya mike mike, c'est ça. Ok, c'est bon. Merveille, topesa micro, otala caméra, lance liloba moko mpona bana Congo, bajeune fille oyo baza na makasi osala mosala te. Oui, tokomi dana suka émission solaire, tokomaka déjà na rubrique wana, tokomaka déjà wana parce que Lancer message moko eza fort ekosimba ba jeune fille oyo baza que mposa osala me aolemba, aolinga omipesa courage wana te, aolinga kose bose te mpo amisala. Siko en tant que Merveille Makengele, message nini okoki kopesa bango eza vraiment très fort? Topesa micro, osimba. Ba nga, tout d'abord nasenga merci na Nzambe, merci na Nzambe et merci na bato to balingaka ngai. Voilà, nga message na olance, na oyebisa kaka ba jeune fille, ba jeune garçon, bato to bolingi osala mosala oyo, bohésite te, bohésite te. Mosala nyonso ezalaka bien, mais sauf que faut landa banorme nango, comprendre? Sauf que faut landa banorme. Ata na bureau, soki olanda norme te, baobengano kaka. Eya ndenge mona mosala na biso na bamama oyo balinga kotika bana na bango te, bameka ko bameka kopesa bango chance, bameka kopesa bango chance. On est ensemble, toza awa. Nga vraiment esalaka nga bien soki ke naloba yango, souhait na nga ezalaka ke nana fongolisa école de danse moko boye mpona koencadre bajeune batutu, mpona komeka kokabola savoir faire na nga na baninga mosusu. Comme toanda na bamakoki wana te, yango nga na kosenga bato nyonso bo wana baidée wana, bomeka kosoutenir yango, bomeka kolanda yango. Eza vraiment bien mpona mboka na biso, mpe mpona honneur na biso na bolamu na yango moko. Eloko nyonso sikoyo, elengi nango ezala so olingi yango. Soki olingi yango, omipesa âme, corps, esprit nyonso, ekozala vraiment bien. Voilà, et merci na yo ndenge invité nga. Merci na bato nyonso. Bambote na ngai epai ya président nanga Maestro Fabregas, bambote na ngai epai ya tonton Héritier Minimbu, Hervé Bamana, garçon de luxe, Ben Dance Festival. Bambote na ngai epai ya CG Yves Mbuyulu, Tabita Makengo Gola, ma copine privée. Mbote na ngai mpe les amis de Merveille nyonso, balingaka bino tellement. Macross, bambote na ngai tala makasi na raisonner rebo. Bambote na ngai mpa Rebo Chulo na mamuta te, eloko oloba te. WhatsApp, bambote na ngai epai ya baprésident nyonso. Voilà, tolingaka bino tellement makasi. Badanseuse tout, bambote na ngai epai ya BBC ya mare double, hein? Hein? Ya bibi, na oloba sikoyo te, naloba sikoyo te. Bambote na ngai fa mondongo, cuisse de poulet, mamu, bato tout, badanseuse presque tout, bashida bino tout, ba Eliot Mbape, Clémence, Chance Service Subele. Bambote na ngai mpa bavillageois na bavillageoise nyonso. Voilà, je vous aime beaucoup. Bosabone na bapage na ngai: Instagram na ngai Merveille Yamado, Facebook na ngai Merveille Yamado, quoi, Snap na ngai Merveille Yamado, Twitter na ngai Merveille Yamado, partout, partout Merveille Yamado, YouTube na ngai Merveille Yamado officiel TV. On est ensemble. Merci Merveille Makengele. Vous comprenez le look et l'émission et les news de Just Naembela qui nous Merveille Makengele. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis merci à mon caméraman, hein, ma vie caméraman invisible. Je dis merci à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline. Je dis merci na bino nyonso bolingaka les news de Joyce Kande nazalaka mpo na kosalela bino mosala. Ngai na bino kande nayesaka bino, nalekaka ifasik pamba te, nalekaka ifasik nde mpona makambo boyemona. Ah, vérité universelle, ah, tofingaka te, ah, tolobaka vérité. En tout cas, baoyo nyonso so émission ebeti bino libaku, bomeka na olimbisa biso. So Nzambe azongi te, ngai na bino na émission esuka babi.